papa mikolo, maman mikolo. Aux gens qui font insanité, n'importe quoi, on va vie à Batou. Il y a fallu faire et puis salionner. Et puis bateau non sur le bateau de Québec n'a pas fallu na faire n'ambo. La plupart bateau na ba ko loba to solana. Na muta gagner vie ko le fallu na faire. Bateau ba finga ah papa to tika ko to yebani. Vidéo est-ce que maman ko alegi na ketchup n'ambo. Pour maman ko a finga na ketchup. Est-ce que alegi na ketchup n'ambo. Est-ce que vie na ketchup maman ko wana. To mobali ya maman ko. To mobali ya maman ko alegi fali. To mobali ya muto azo finga fere. Mobali no peno ndimi ke aleki pena fere. Ah foi, to tika ko ba fere ba. J'ai le show. To j'ai le show pena ninga sa bo mobali na aleki fere. Et puis so ke na sens to lo baga pour détruire fere ba ko kita fali, ba ko kita héritier, ko kita fabriquer ça pose uni. Na ninga mabete, monsieur le Banzato. Est-ce que mutoka mama Kongo ako kita fali? Mutoka j'ai le show ako kita fere gola. Mais mama Kongo finga fere non? Mais j'ai les choses où tu as payé. Tu as fait un azate. C'est un mytho. C'est un mytho. Falina za la malamu, fera za la mabe. Batu balenge fera za la malamu, falia za la mabe. Donc, tu vois maintenant au Sambela, Congolais au Sambela. Falina kebo ya représenter Congo et Simbate. Faire na kebo nenga ke yemba kuna be batu ba somba billete batu ba kotate. Côté ma Congolais. C'est comme ma ben nango za. Plus c'est do Simbarate wana bango mi balé. Plus c'est peut critiquer raison asi. To bango mutu bazo ba che demi to atro ba ko pousse liboso. Même si to soutenir bango. Yo so moni faire alegi na mission mi genem. Atine les gars ba misenti. Parce que mi genem ma pas za mutu a les affaires trop na vie. So zongi be mission kala. Papa, les images restent. Auto lo bakalo na YouTube reste. Donc atero lo baso bazong soka temito. Donc ngakune na raboy. Bango tune na mona bango na mona ko ozona aventurer. O finga ka fali o. Aye biga de ozana yo aventurer opportunité et simbi c'est bon. Mais en soi conscience no yebisa ke dana finga ki mutu. Le lo Charlie Prince comme c'est ma belle affaire. Na tunier. Toke no ko na tunier. Na tunier. Charlie Prince. Na tunier. Charlie Prince m'dai ça to ke faire alegi fali. Fali faux chanteur, aye bigo yemba te. Na live akoate. Ezaki ete. Yeah. Bon, les loyers de la tous comme chiffre, oh non, fallait par mois gagner autant à you. Bon, calera pour nous le bas monter. David. Oui, bien que bamine le mouchou niveau batu le cas, ouais, ça sur le bête à non, il se frère. Comme bête à ben, finir retirer le mot bête. Mais papa, ba point mouchou batu ba mo tuba. Non go. Maman Kongo benda kutena batu ya nifa. Non ko na zo biso batu ba kufa. J'ai le kutena benda batu faire rego. Kangele wonga na lo ba no batu ba kufa na makambo. Bato komi preba bo mabatu nazo biso vérité bato baleki mu omoni ba mundelo biso la yaki a pousse mu keme ba débori ba komi tikuna soka c'est trop c'est de trop papa bato bola benda bien bato ba ofinga bien te na keba ke ono zo bisa ozo ba bato na keba o tamna na keba ba msu ba okota te là si mutu muso olinga sila no ka pa mona ko sute so comme ça dans niveau que to sila ne ka poto mona ke sute keba donc ba ndeko faut faire très attention bon inviter makambo yo bon inviter frère ba communicateur boye na musique pona bo suisa ka batu mitema ezalaka nango boyete donc yo zara wana soko zwi micro na yo ofinga kaka fali po batu nyonso bazana sima fali ba ka passe yo zara kaka wana soko zwi micro na yo ofinga kaka faire gola po batu nyonso bana sima faire gola ba ka passe ba continuer vidéo Merci Lubanzadio. Asola balabala analyse mutema mabe. Toujours. Donc voilà. Tout ça na biso comme d'hab kaka donc masola balabala ya biso. Ya na succès. On peut ba Hollande biso puis ba ça biso confiance. Dès que biso ba ça biso confiance, on va continuer au ça biso confiance le roi ben fait le meka. En direct des États-Unis. On fait le meka. Fait le meka. Donc on fait le meka na pession mbote 001. Donc voilà, bah ça a besoin confiance, bah il y a boire et à manger. Puis pas na besoin bah il y a vérité ça. Ouais. Besoin na toi solo na ndole. Ni contre ni pour. Musika na legi sango na legi gote sei. Na legi bateau fala zo tinda ba ke sabe fe do bango tuna legi bango. Banani. Ba du tuna ko ta fali na ba ko ta faire bango tuna legi bango. We po ninga legi bango. Po bango ba bomba na ba bomba ba bola mama ninga. Ba lo baka mababa ninga. Donc ba tu nyos ba lo bela faire ba tu ba lo bela fali nga legi bango. Au milieu du village. Nga salita fali na oloba o salite. Salita faire na oloba. Même ta faire bomba salita ya faire o faire danger grand chanteur. Muta fali pe ko to sagara kinga. Parce que le roi naza au milieu du village donc sans parti pris au moins
Non, ça peine sincère. Donc voilà, quant à moi, on a dit que nous sommes Hollande, biso, merci, bateau, tous encourager, biso, net émission, tous les gars, bateau, batali, babenga partout dans le monde. Donc merci Nabino, bateau, besoin encourager, biso. Donc tu as vu que tu as besoin ensemble. Junior qui c'est gouverneur, Nabiso quartier 13, Bananjili, père à Merdi. Junior qui c'est na pession mote donc mutunara na pession mote puis na pession mote na Christian Muteba, garçon Djouké et puis Tarsis Bambela. Na minute à Portugal, Tarsis Bambela, Romi d'Adjika. Et puis Folvimba là, en temps réel, Espagne. Donc, on a vu net na mois de Djika. Na liste na parisien, na Baxi Folvimba, et puis na Baxi Tarsis Bambela. Et puis Diele Macharan Zambé. Donc, on a vu que les lots. Diele Macharan Zambé. Ma bordi, les ayamoi moté à ma baie. Mais ça pour la vérité, pour la osunga culture. Ouais, na YouTube, on a la raption na idéologie TV. Mais on a la biso et belé ming, mais on a la biso na page ya masolo balabala. Faut beaucoup tarasiko na idéologie TV pour beaucoup étaler la ratio belé pour la YouTube nige et ça la moi muke ke na ba page. Donc bato bodo tu na. Moi logo pe ko na YouTube. On a YouTube so beaucoup étaler la biso pe koto ko sala biso moi ndega to lo bara pour ça la pe moi bien. Mais merci na bato nyoso bazo pesa biso pena courage na makambo yo na David Wembe puis bato ba soutenir biso. Donc on a biso ensemble. Mais sur le Banzadio. David Wembe. Na minute oyo façon zo mona la musique ya Congo. Comme si kofinga na toko yina na kata motema et comme ko zo place mingi par rapport ya musique kaka ndenge zalaki nango na ndenga kala on remarque en côté on a sali constat surtout l'internet fena ba na TikTok c'est déplorable et puis ça marathon quelque part na ko motu na éducation ba para ba pesa biso ezapi hein na bata faire na bata fali en tout cas bolimbisa biso comme si ba éducation ba parents na bata ba la sangote na bata fali na bata faire omo sa musique soni na musique ya Congo soni bata fali ouais na bata faire ba sa musique ba sa la soni na musique soni donc ndeko ta bata fali batanga te baza ba mal éduqué kota bata faire pe batanga te ndé baza ba mal éduqué on dirait parce que ozo les gars na TikTok affirmer te na ndenga mabete parce que ozo les gars na TikTok niveau na yango te bato ba lexi franchement na bato misuto mona bango na ba mikolo mais ça c'est dégueulasse mon frère comment tu recommandes na niveau na to longa na musique insanité vani na TikTok na bata faire na bata fali mais roboya mais bato yango omona soit disant to mona mo baloba ba français soit disant batango to loka ba kenda ba université mais batanga makasi ba msu batanga na poto niveau na en tout cas bolimbisa lelo pena na ozala très catégorique et puis na ozala motema mabe ya 100% motema mabe bato bo CP na ngati na peso exemple moko na moni bache na moni bato bakomi ko koloba na makambo fali azora mo sa faire na kala kotokuna bakezwa nana ketchup bache azalaka ndumba zaki na clip awera ma Chantal frère na oki pasi mama moi mukolo mama Kongo azo finga kuna soke kota muta kota ya mama Kongo azo finga azolo baba ba boycotté fali na ba pays Afrique mazana polo affaire na nzoto elingo lakisa nini faire mtoti na ye sikotolo bandeni et puis mama Kongo ali combattante bango to basilika makasi na finga Kabila et puis na finga Tshisekedi anda ko boya musique beta anda ko boya papa mba to boya musique beta mais à quel concert à faire tozo e bateza en ngo comme personnel tozaka pour la musique parce que la musique biso to moni ba débat ba jibe na ba wera o to moni yango te o ya lelo jamais na mona yango te o yango te o ya sous musique ta ko ka intena o eza nango sous musique te o komi muta komi ko ya ko rendre ba compte na e privé so azana problème na faire aye nango so azana problème na fali aye nango te boite franchement tout ça ba to soutenir ye ba to pesa lito ipe ba yo ka ngona yebisi afina faire bien afina fali bien ngona yebisi OK faut siko biso to zala on a zo moi le quoi kota ba ta faire belé ba za ba imbécile kota ba ta fali belé ba za ba imbécile ba excuser na terme tu ko imaginer te na mundelu ba to ba komi ko leka ba excuser na terme franchement mais ba papa ba côté la susu ba TikTok te et comme on le place mo to yo ka mafinga bato mutazo finga mutu facilement PD et deux fois koto kuna faire écoute nenga za toke kuna ko sala nini jibena we ka to suka pe quelque part na musique hein to suka na musique mais sur banza do to que non malé na makambango to moni ba bimisi nana ketchup azala soit disant na clip soke zaye mabeza wapi tokeka boy ne batu nyonso ba loba na TikTok na biso to fania na za passer te hein pour nga na beno milieu du village est-ce que bike bate bele na ba jeune fille bele mso ba finga na ketchup le mso passer ne goûter leki mabe ko leka na le mso pe leki malam ko leka na ketchup oui so les ala ke po muta kota na ndawa libala basi nyonso to zwa so les ala pe muta kota na ndawa libala to zaki na rétroviseur mo boye banda relax so bali moi si to lingi moi si ko minda mo ba komba mibali oya bimana ba no leka na mbunzu mais bato mbele to bengani basi na bandako. Alors moi je pense que
passé à mutu soso lingi mutu lingi ka mutu ouais. Et puis to komeli kuna ko sala nini na passé à nana mutu yaki na lisolo c'est Charlie Prince déjà zalaki mutu affaire ana komi sa faire ya on a ça komba lebele ba te belé tout mona lelo ba communicateur wana ngalo ba ngo vecteur c'est ba frete oui bazana ba ngo frete lelo Charlie Prince comme c'est ma ba affaire na tunier to ke nos comme na tunier na tunier Charlie Prince na tunier Charlie Prince m'dai ça to que faire alegi fali faut chanter abi ko yemba te na live a ko te ezaki ete bon lelo yemba ko la to ko ba chiffre oh non fali par mois gagnera autant na you bo kala na pono lo ba ngo te bozo ko sanani problème na ngande tiko toza awa mais ba doit pesa lito ya ba doit yo kepe yango na lobi ke na ba Gaulois na ba Warrior na so moi lokwa ba imbécile ba ebele c'est 100% ba roza ba 85 imbécile pour moi je pense pas bateau ba raisonnaka ba ko ndima bataneng wana comment ça qui na tongo pas fali na 12 heures comme pas faire au moment le ba ke faire na tongo le ba ki fala le ki faire 14 heures yo te faire ale ki fali ka yo mutu moko wana ale ngape lokwa na za moi mayele boye comme ça aussi ba chance o ketanga lokwa bango bato mayele wana tene to mona mo ba lo ba français wana to ba boye au moins bena mutu obi ke oyo sadi makamuso ko lo bon te au moins mutu likambo e mona na yango eza pembe abo yango ouais laisse nous comprendre au moins bena ke mutu atanga mais oh a moins bena ke likambo yango eza maya bo yango abo yango penda bo yango et puis abo yango ba zo ba ke soutenir yete biso de loba soki même to bamba pantalon pour to zala la vérité to kufa na vérité ouais donc ngaba to so bo benga nga wana lobela vérité etel na ngutu ngate bo zela ngata tam kombo na ko souffrir te na mensonge nda ko mona ke fala sai malamu to faire sai malamu na lo bongo za mabe po ani to ko na niveau na po ani po na lo kosoka na nzala tondeni non to ndima na be fort parce que ça eza parce que ça be léon na zo trouver un mal au mona pena ke oh mais muto yem te biso ke o ayebi tete o lelo yem te biso o ayebi te papa o mo so ba to kwa banani te o mo so ba to kwa banani non ay moment photo lo ba arrête bata ba Gaulois na ba Warrior to so la musique et baby bo mo sala Sony bo sali Sony so ba to yeb sabino bo bazate moi je pense que ngana ozo courage Sony na ba TikTok ba papa mikolo mama mikolo ozo ko finga ka ben sanité ba ko ba n'importe quoi ba ko ta ba vie ya batu ya fali ya faire pour salioni et puis batono so ba lo ba so ke pena na ngale ki fali na faire na mbo la plupart batono ba ko lo ba to solana na muta gagner vie ko le ka fali na faire bato ba finga na papa to tika ko to yebani est-ce que mama ko alegi na ketchup na mbo pour mama ko finga na ketchup est-ce que alegi na ketchup na mbo est-ce que vie na ketchup mama ko wana to mobali ya mama ko to mobali ya mama ko alegi fali to mobali na nenga mabete to mobali ya muto azo finga fere mobali no peno ndimi ke alegi pena fere foi to tika ko ba fere ba j'ai le show to j'ai le show pena nenga sa bo mobali na alegi fere to j'ai le show le moi ça faire non c'est n'importe quoi to tika ba vantigo bozo foutre na gueule nani so comprend ermo boy to zonga pena no na musique ya nango bia e fere auto beta double adidas makamba ko loba mwana to zaki abia embi bien te pesa ba mise bakambu ya mwa to suka wana yango zo mona batu plus batu ba kokufa na makambo na loba ino makambo yo tero to zo kende anu ego sila te musu ba kutena nzaba chombelo kufi vino ke pa boza na famille na yo iko ba bêtise to lobeli fere ba to ba pesa blanc ko ba 1000 ko ba 1000 ni mama kongo mo ba pesa ko $1050 mama kongo mo ba pesa ko $1050 ja finga ne fali makasi ndengo ba mboni yango malonga zwa to mona bango ba communicateur ba fere na ba fali to mona bango liza zala ki alongwe na ngola ke kisasa ke vanda kuna azane na mbongo te o bongo yo gite c'est quoi ça communiquer ya alobi ke banoso ba beti banoso ba gagner concert à faire bazana ba pauvre est-ce que un communicateur peut parler de ça na maye le plus liza tanga bandaki makamba ya ko lobla falta ngala ke ana okinde bien nga nda o sepela na ya sepela na ye et puis azala ya ramona maye le moko ko pesa vérité oui ya zaki moins indifférent que Jaël pour ba non ba Jaël la finga comme on a liza te liza ye a finga te elle parlait bien c'est-à-dire azalo ya na ba argument plus au moins il démarche à yaki na plus na argument avec au moins ça fallait avec au moins ça faire c'était bien voilà musique mais les lois éco déborder comme Jaël show oh les Jaël show format 2 ça dit on dirait kuna ba yebiseke oh lo ba bien te faut finga on dirait mama ngozo ke nenengo la so la majorité ba to nyoso to ba na communication même na ngamba faire abanda be suka na keka na benjir oh pas banda pas falata bandi be a kenenjir la plupart des gens ont tout naka et ça injure wana ne kuna ba yebisa bango les deux quand que so fingi des recommandations on dirait vous avez raison pour ça ces recommandations te ndenda regarder ban nanga te ya ça ko finga ba to type na 20 nango titi oui
okope ko sala ndenge wana même ba bomba ya ba gay ba demer bazala ki pe bien mais et comme ya faire comme pe na benjir c'est-à-dire njir ezaka te tout fina yo maman non ya bilo mususu pe o laisser mutu mingi comme pe njir c'est-à-dire ba niveau mususu ba critique longo na musique moko moyo na ba sens moko boy donc tout d'un coup ba comprendre que comme pe benjir donc c'est pas bien pour ani komi bon pour ton aussi bokenda ki ba open ba kete misu bango ba kete na moni gouffle go lo ma finge tombwami ite akande tombwami nande susu sula to mabata maboke a na teke ite akanda donc mabe akomo finga na ba vide loin ba ni fois ba traiter mo ba santé ozo komba c'est-à-dire un ya mutu ezoko wa supporter souter azo mo l'accent faire battre c'est pas bien pour garder ba bande poto za savon et za savon te si la raté et si la raté mutu ba banda poto azana yete ozo appelle la poto 20 même mutu pas sali déjà à réussir peut makambo belé peut même super à vitesse super ko lega yo donc nzambe to poto mo ko mo te nzamba na mnenga apesa sa chance na alors bande o bozo sala ngo pona ba poto boy ba ke boza na mino calme boza mino calme. Un communicateur a ça communiquer makambo ya artiste mais azo laksana ba valeur azo laksana ba o to lo ba ba biloko ya artiste ça dit tato tu kobeta tala fait ça na obeta sous na Genève bo somba ba bia Genève na Genève bo mona image mosusu bo mona les pattes boté ka ba artiste ndenge wana o moni mo ngala se ba na sala ke mission to sala ko mission semaine va passer bana après concert à double dida ça na tilo to salite po nazo tala nazo ba tu benga trop na ba Paris ba tu benga trop na ba Londres ba benga papa neni mozolo bazana bino na oloba biso to linga te ko chaque émission chaque jour pour rien dire ça sert à rien lelo moni batebele wala ba comme ki jale lo pour nyo surtout ka alinga aloba ki lelo lobi et puis ozolo baka même likambu et puis zo ke na sens ozolo baka pour détruire faire ko kita fali ko kita héritier ko kita fabriquer ça pose une na ndenga mabete monsieur Banzato est-ce que mutoka mama Kongo ako kita fali mutoka Jael show ako kita faire rigola même mama Kongo afinga faire non. Mais j'ai le choix où tu as payé. Mouta frère wana zate, ba ça ba mytho, ba benga ba mytho. Ba frère David, ba frère. Même ba fali na ba faire, ba ça pe ba zobate. Ba ça ba zobate. Yo ganti lelo ba comédie ba ke poto awa wati. Faire ça la descendre ba dasare ba migenye ba zalaki. Yo so moni faire alegi na mission migenye. Atine les gars ba misent. Parce que migenye ma pas ça muto a les affaires trop na vie. So zongi be mission kala. Papa, les images restent. Auto lo bakalo na YouTube reste. Donc atero lo baso bazong soka temito. Donc ngakune na raboy. Bango tune na mona ba on mona ko ozona avantire. O finga ka fali o. Ayebi ga ozana yo avantire opportunité et simbi c'est bon. Mais en soi conscience no yebisa ke dana finga ki mutu. Okoko fa na mutu bota na face neto lo batala en face. Bon motala lo be sa rasonia. Oui ma lo ba. Est-ce que mige siko bavani bona faire habitala en face. Non, mais le coup là-bas, ça va courager, ne de le baraba, va courager. Sony Boumar, il y a un moment où ça va mais biso tout ça quand même na mo maturité à le non. Na ko laisser mutu mingi te polo bito ko motala ne bo. Ba kaniso za na katine yo yebite. Il faut faire très attention. Le lobo ça le lo koto gele la poison ko yebana te. Qui ça poison ko makasi. Koto ko le la poison ko yebana te. Le lobo comme ça qui fait le lobo qui n'a pas fallu. O ko le poison. Parce que mi tema ba te ko mosuka. Et surtout na makambo ba sala. Donc makambo e comme suka muta simbi famille azo finga mwana mutu lo wa donc nde ya bota te ndika za père de famille te ndika za mama te azo finga mwana muninga kuna azo finga même banzoto même sexe muninga ne moza azo finga ngazo dete yango ndenge ezali excuse. Donc moi je pense que batu nyoso ba oloba ndenge wana ngala che ba on a liste baza ba nyama hein ba nyama bato ba finga fingo ba oui ba nyama donc to benga ba nyama donc ba on ti bangobo bamboloko ba niao ba osona na bango parce que puis batona nyoso mona bon ce sont des responsables moi je pense bana na ba batala mamba salate ba yoka sonité ndeti ngana vandi boy pena na lo na finga après la orina gatala ngamon pour la orina tala em suwe biso na moi na gatala la moi na gatala pena ka mona pena ki papa na mto papa mo fait afele papa wana ba su batu te wana ba nyama et donc moi je considère bango ba animaux na ba nyama ba eskizenga na terme mais trop c'est trop. Comment on banga personne ta muninga te comment on banga ta valeur muninga même ba valeur to longoli respect auto zaki na ngata ke ba congolais ba suza ba bantu longwe ezate ya komona ke na oloba na boyi ba osa ngo kapti ba papa nanga koko na biso mwazaka na luwozi na matadi kibala na mbanza ngungu atindeli ye atalanga ndena ofinga atalisko mwana Jeannette mwana legi nanga abi Jeannette o mwana na yo tata zo finga batu n'importe quoi moi je pense que na terreau yo ngana musanga ba nzoto malili musanga ba chair de poule mona koma na tali mutu ma mise bimi
Madame Naruna Palais, moi Thérèse Ndaya, mère man à la orine, et puis l'objet anniversaire les 6. Elle est la Lubanza du mois, on a botama les 6, donc à ça 3 ans, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire d'avance. Ya, ma fille, bonita. Voilà, c'est ça, papa. Tu vois, moi je pense que la terreau toza, toyoka na Sony, toyoka mawa, totala ba famille, totala pe image na biso. Tozo bébé ça kana ba mboka ba tunyoso. Kana ba mboka ba tunyoso ko keka ozo ponto comme na poto ko basi mo bano finga ba. Pourquoi? Monsieur Lubanza jo, na ndenga mabete. Ndenge batu bakoma ko sangana pona ba finga ba musicien ya biso moko ba congolais na bamboka msupe batu pe basangana ka bongo ba ofinga ba musicien na bango papa biso groupe mo batu basangani ba ofinga fere groupe batu mo basangani ba ofinga fali na bamboka msupe zalaka papa ya dengwa na te biso leki ya Congo leki guerre à musique même ya ma finga musique eza ba jeton musique ba mokela musique eza ofinga ya musique wana je na discover ba wana ezalaka parce que musique même na États-Unis ba guerre à musique eza ya musique eza wana ko zanga te pour musique esalama ni mwana eke na même appel angolais ezalaka ba bagarre d'esprit na oui ezalaka mais oya ko toucher ba famille ko leka ba limite maman moto papa moto mwana ni longi ba bota kizengi ye kuna boye papa kuna oza musicien te mo ofinga musicien kuna toke go sa nini problème na ngezalaka kuna to komeli wapi biso to yawa album a famille 7 to yango ezui disque d'or certifié te wato lo bango te pone bato balinga ngo te balinga te bonga na apo bato ba yango ese ngana ye nenga na vanda abona apo na sepesa nani ngapela ndongo yebinga na sepesa moto papa moi je m'en fous de makambo ba sepena te ngai te bato balingi ndo ya bo finga o bando finga nde yango na yebiso ke biso to finga te meto talama bato ba osa biso confiance bazo baka te mbatalaka pa bazo baza batamaele bali ba grande personnalité pe batalaka te garçon azolo ba benga bate bele ba benga ngati parle bien continue bongo zalaka na moral no wana garder bande na oui yo kati bazo bakate ba balinga ki atali po ba ofinga wana pe bango biso sto kol l'éducation na ouais ozo comment donc mon dans l'éducation ne mukileze belé TikTok yana ba nombre d'abonnés belé ba tozala ba bato belé bato baze bena mo donc so yo bono ko talo linga ba kumisa fere longwa na ko tala note so je ba se ba jale lo fali longwa na nga ko tala ka te po yeba daki a ko sepelisa ko zela note ngana lo baka ndembo solo na musique ça dit pas ina ngana sukili ya ngwana na ko ba musique so mta sali bien na lobi bien so la formule c'est eza likolo et beti danger donc yo jatenga na bana na sepeliso nga utuko no talinga te ouais ouais problème na ngande ezali na kokufa na vérité na ngepi na za verdict envers moi même na conscience na ngana okosa ngote pona koya on va dans le te ba de match beta bien kolega et ça la succès kolega formé c'est na sepesa jibe siko ba jale lo mbasala ande ngwana pona lokoso na nzala mais ngana ebike hôtel to ba réalité formé c'était et puis formé c'était en moi disque d'or et sport fallait pas aller biso makambo certifié to moni bakisa miso sport nyo so na moni ba photo so la sport we uti wapi oh mon ba est-ce que ba débat ya bien ne wona ke sala ke to suka na biso na musique ayi la super lo mo ta siko ba débat musique ya mwana oh mon pour toi là qui a le bagage sur disque d'or certifié na Snap na Tokos yem de la biso oui certifié Snap ezali na carte ya France et comme moi sous CNM centre national de musique ya France yango mutu et certifié sport donc sport ya le roi net ba pays nyos to libanda est validé to ke nango ndengwana rumba c'est-à-dire à consommer rumba et que même tu vas ta libanda ba consommer donc ils ont le premier album rumba oyo banda de wendo tina ninyo yango ba consommer ne bango ba lobela ne po de wendo na tina ninyo mtezo botaka ba problème et c'est solo elo kongo bon moi je pense que ce qui yango siko moni terrain musique siko bien yango siko to fallait mo zaka pe ba kosa leka na ye siko lenga musique siko yango ce qui est faux ba ta faire o maire ba ko démontrer biso yango mais ça na mafinga te ne solo comprendre nga oui ce qui fait la salima qui na moto fala salima qui na moto Gauthier Sey ozolo banini sango mokonzi te Gauthier Sey écoute déjà ko sa investigation te pour Gauthier Sey mbongo ezati investigation na poto senga mbongo ana mbongo Gauthier Sey kwa bandaka pe na Vivendi basuka ndeni mais sango on dirait Fatia Cholega auti ko tambola pe na Macron awati makambo sanga ko yebisa biso yango na te est-ce que bike sango azaka munganga na kala filmer oh non on va filmer ba tia ba tonga na ba carte ebi sango za ikope ne yango donc sango za ni ko opportuniste chance qu'elle sourire, ça lui m'a ramené pessimiste. Mais ça on va dans le blanc qui ça va beaucoup qu'on a calé. Donc c'est l'émission papa. Les YouTube les images restent. Les images restent papa. Vous encore ça me t'a dit. Parce que nous sommes baillés tous au monde na biso bien. Ça dit papa ba tu misu ba ka tande baillé ne to monde na ba hôtel ta outil lola kiti boum avant lo baté. Ça dit to yebe la sango ya kala ninga ba ne ke ngetia komi boy. Fali to yebe ya kala.
se tromper bato to mon évolution ya moko na moko ndenge zo évolue muta sika na miso bato azanete ozo mba ilo sibito yebi gaz ma to robino to yebi ba pied focal kuna ba to yebi do ba misenyo to yebi bango bien donc mutu mo roye na biso te le roi ya comité to yebi ke o ya bandaki bo o sali fort a combien o pa kusukelia o to yebani bango pe ba yebani ba mise e bena ki te fali aza awa ngana lani na za mo abayebi yango on a wala bon ba yebi te ba misa Congo ba yebi bien na Congo classe mutu na mutu yebani niveau mutu na mutu yebani muna ba za bongo ba mise ba za no bango te ne bazana muna mutaye besika o numéro 1 za raté te tika numéro 1 za papa numéro 1 aux attendés numéro 1 même na bala za la attendés dans l'équipe attendez le numéro 1 et ça na ba chiffre. C'est plus simple que ça. Tu as un chiffre, tu as un nombre de concerts à au bêtis neni, au tourné neni, au remporté neni, au même na balle à bon côté. Ne rien la bêtis, boy, sur rien la bimi champion. Bah ok, ne ba nini, et là on est ça la champion. Ligue des champions de finale à suite. Bah PC, kasi yango na mte sala ke na sur ba bi meilleure équipe yango te. Bon na misike ça te poani. Ezali. Ezali. Dans le mamba ça Ezali papa. Oh, ba bimi ça ba benga numéro 1 lokuta. Ba la te yende numéro 1. Numéro 1 ezaka kanga on ba pona yete. Na lobi ke numéro 1 Ezali. Te pas longtemps comment mutu. Donc mutu ka ko sala numéro 1 soki faire abandi ko tourner belé. Faire abeti ba concert belé ba spectacle minene na nango. Pour numéro 1 ezala ka libela te. Faut tout ça appelle nuance. Numéro 1 ezala libela te. Toto les gars Manchester City m'tagi meilleure équipe avec Ligue des Champions. Mais la mission ceux qui m'tazi à l'ongoli. C'est-à-dire abattre record na ye. Donc ndengwana musique période de la numéro 1 nango. Donc ceux qui na newana musicien abeti ba concert ebele, ba concert ya solo ba concert solo ya te ko beti na kipwanza obeti na matongo après la tongo beta na changu te ba wala te. C'est-à-dire ba la événement ya ba musicien. Ça dit fallait auto ko beta 3 arènes ya minene eza o mukilimo bimbemoni. Okomana otali wana ke ndaki awa beti sen nangola ke awa ke sadi ba parcours wande mutezo sala ke ane oyo yem tabimi premier nde basala ya mona ba remeta muta trophée na suka ne bobeti na suka batali yem tabimi meilleur ba pesi ane wana peso ki faire sale fort net be double des arènes ane o faire papa bati na suka ke nango pourquoi pas faire ba ko numéro 1 ya ne wana donc mutu mota longola ironi na mutu ke numéro 1 était kanga mezarate biso kanga ba papa ba pe ba longwa ki série mobo papa mbasi ka ba longwa donc ça ba mission bozonyo kwa maibele bo tika na bino saka ke bo travail na place ya ko luka yete ngate to travail effort c'est forger qu'on devient forgeron donc ne boza on a place ba discours ebele na place beaucoup ba analyse ba na mona ki sele aye ba tuni mambeki non fa travail pas yo saka na double nini obiso to beta bisote o wera beta ba mission mo ba sunga biso papa ngaye David moninga na kosoba poème na bato na kosoba poème na bato makasi ana ni samuta mabe double c'est ça kana kombo wera double déjà ça rien ça na ferré bon nani Ferrari aya lo bota on beta ka double déjà ça rien te ferré muta beta ki mais yo compagnie ki yo zaki mission na kata fe mokolo kolongwa yo pe faut ça l'effort pour kota kuna na kati pour kuna ba komi kombo ferré so que na déjà ça rien ba komi ferré ba comité o nani o na mbunda o te ba komi ferré ya omona ito fabrica ça na ko visiter ba beta ki na Zenith amona ba komba ba fali amona ba wera bref ani pas be ko ba beta ki mais amoni wera amoni yete lo za wera donc je pense que ba c'est le batika maroto o biso to beta ka te wera muta beta ka de bo ça l'effort bo beta pe ya bino ya ona so ba no ke ba ko kumisa ba ninga na bango ya faiblir bango ya faiblir bango c'est moment kumisa ninga no c'est ma kasi ko lega kutu ko ça pour ya album na yo to solo ba kondima te kondima fo muto ndima muninga pepe bandima yo wana eza mwa kondima yo to elo ko sala ki jalelo so to moni miel na TV to biki ba tuni mamba fe na fali alo ba fe a danger mais programme neti na suka ya orchestre na yo mona pene epesamite ça le concept émission ah bon pe fali chercher les balles auto ki ne poto mutu na chercher ba na pese chercher les balles chercher les balles ba téléphone émission ya migenyema na moni chercher les balles et là on y ba batterie chercher les balles pas mettre les sola fali na faire nenge na quartier la tête nem tazwa kai bon so ga mission na ba bi chercher les balles bon ben ko programme no ndene epic sana attendez vie les gars donc je pense que attendez vie ezalate Oromba batuni oti okese neni obeti wapi depo ya ngola bon so na chercher les balles mais so chercher les balles ayo lo ba munenge ye azora fali na quartier la tête ba golo ba ke ko tali ba mo lokola adimne fali donc je pense que ba mission bele botikali komba historien botika na kala makasi
Hein? Oh, présent yango. Oui. Bamisien. Belé ba tiré. Ba tiré la mission histoire. Ngatango. Moi c'est là wenge. Moi c'est ko ngala wenge. C'est ngata na kina wenge. Yes ko ta yaka. Ngam na salaka. C'est déjà passé. Baninga ba osala be fort. Le toujours le la fallait na faire point. On a fait des efforts. Ba osala actuellement. Ba sala te ba osala. Oui oui. Faire attirer sous concert na Genève. Osala. Yo tire la na po ya ko malwa spectateur mission ko non, c'est pas bien. Après ya le 12 ba bengi bisote. Nga fala benga nga na quel fois parce que billet. Yo puisque on go beta pour pesi payer billet. Na mona Serge mabia la leli a selo pas zo le là. Na osomba bila. Mama mukoni yo o tia concert munene fait pas sombi la mapo ya pe yo. On kota na calculer moto pourquoi? Sala ya yo mutazaga mie na makambo ya osala yemo. Ah ouais. Donc so bando sala ya yo mo ne faire avec ta concert na ça o mutema ne lingi. Yo pe selo so tia double direct arena. O sala o mutema no lingi. Ya mo ni fait zero aboya ne ba problème. Avec cette direct arena na yo ni ba la beta. Bonne chance kaka bonne chance Congo za pona batonyo et puis Congo to ba bité belé. Moi je pense que ba mise ba rozaka mo kito ba sara ba finalement. Ba ope ba na poto ba belé. Et ça la biso pe matière za la mingi te. Plus ba ba beta. Plus pe bango biso pe to so matière donc faire waze kwa courage. Na mona déjà ba na ba mission so kala kala bazongi ba jos ba lisha songo courage ka l'autre osenga ba to ba somba ba billet ezaka pona honneur à culture. Moi je pense que so culture plus bango ba osala be veneme belé biso pe to so actualité puis culture pe to tomba ba le fali ba le faire héritier faire ba ninga nyo surtout courage nga ba mission nyo so ba zo ko emboîter les pas pour ba ça quelque chose biso to encourager. Mais car à 6 mois presque ba mission na biso ba beti ba sala minene. Et ko sala biso la beti ba sala minene. Donc fait waze quoi ayebaka pour na mona ki interview na yemo na mona ki malgré et sala gi moi bien te ba to be ba tuni soki nem ta zongi musique na poto. Venons so waze quoi. Pour débat ba tuna yé pas journaliste ba faire le be ya ki musique beta na poto gim sa betaka da jwa betaka. Moi je pense que na mona pe ba wa bele ba ko finga e. Lelo ba to bele ba ko me kenge na makambu ya surtout ba via mikolo Batebelo ba moki ma télévision. Télévision comme il passe mingi pour na muto le kana TV. TV Congo. TV Congo comme il passe comme des fois comme le roi. O lo banini. Donc no ye wana. Journaliste ango pe ya zo lingata lama. Ba questionner ça là. Otumoni double adida sindeni. Tal même boise wa bi batuna ke so ta batuni fe batuni waze wa mo double sindeni fe mo ya emba no totin. Wase wa bino yena ibe no totinte carrément elle retoucher derrière fa. Donc et comme il passe mingi pour na la télévision soit toye soit so lingi ko ye faut la pena maye les mingi. Faut éviter pour les loba hôtel là yo. Donc batune bazana ba aussi allo baka. So le totine fallait faire ça la ngote. Ah yo c'est quoi yo? Ayeli. Donc ce qu'on tellement passe opinion mutu et ko kasu ko zalana mutu ko za sou verdict vers lui mais ya yemote lui même te ouais oh moment film le roi va retourner question moi rôle ba ne peka mbambo pour vous to que mutu sali po musique ba ne beta na poto c'est fali na ba mission bazaka na est-ce qu'on les a le kuta le kuta te banda beta ka bex mutu muso beta kite tito moni ko zonga beti mais le but est ne fallait beti bongo baninga o ba ya ko beta ma beto ba beta ba place minene ko le gaite te mais na vie le ko nyoso mutu moko mutaba il faut oser mutu moko mutazwa ko courage ne dire ko a découvrir muche ezala ka bongo les autres problème ité to linga to ignorer ka rapport ça ka fali personne n'avait fait badwa badwa fait badwa ba boye non je pense que bata faire na bata fali faut ba ça les faut ba comme akondima plus ba comme ondima ne que ça la paix que ba mission na bango ba leader na moment comprendre pe que ne na mona ka fala ke ne na flamme zo kité na moni ba golo belé na tanga gi miso ba kombeli nga moni azute lo belango ave na de Eric Abelo pour ngona pêche mbote na paratine fali monta fali abeti ba na Macron lo belango petit on se comprend fali abeti ba na Macron fali abeti ba na Macron et c'est le grave te et c'est la musique ité tout ko mela Castel na Macron de l'équipage ke ko beta ba parce que ba beti ba la ngwa na mboka Macron bazaki da ba koma ba camarade amelaki da Castel ba ko na Congo pe ba mener Castel on a mutu salaki grave ya liboso mais on a mis balé mais comme on a to yebi ke ba ça d'abord ba souci ba visa ate balobi ni o abengaki makoto zo ate après to moni soula zui ndeni ba pimeli ba kindingo ba pimeli ba nani mais soula zui na facilité o comprendre donc to comprendre da ba kumba ba camarade to lobela ngo bongo et ça nango gravité et ça grave po bongo na mission so lo ba ngana na relation na Vital Kamerhe ngana na relation na Jean-Pierre Bemba bon muto ayi ba na Macron donc ça quoi ngana mbisité. Donc là, on encourage à baloka ba fali ba faire au monde amna ki jo yeba ke ya passion no tala pena intervention rapide no tala pena fali akala au même ba jo lo ba komi bo donc
ils ont un parcours énorme, mais il faut mettre le bango bravo, il faut soutenir. La vie, nous sommes tous les souka, même Cristiano Messi, souka, Morgan, dans les gars, dans le deux ans, débat, il fallait faire à titre, comme Madame Coco, si on peut succès ici, là, tu as souka, Morazaka, et Zaka, Bongo, même dans la réalisation. Donc, voilà, vous pouvez ça marathon, nous avons ça, mon qu'il donc, jamais ça égaré. J'ai bien la Morgan, les cas de l'homme, moi, mon cœur. Matababa, il m'a fait ça, réponse. J'ai bien la les gars. Au bout de la les gars, quand l'eau moboye, donc et ça quand n'ingwa. Donc ça va donc bateau nous sommes soutenir ba mission, beaucoup nous soutenir ba mission, mais tant que soutenir ba mission, ba qui tout ça pour la culture. Culture ça pour la mission na yote, culture ensemble ba mission on a nyonso. Makamba ko sala ndeko soutenir la drapeau ya ko. Non ba ba oye ba ngo soutenir na minute so, ba balingi. So qui fabrikas Falina za la malamu, Fera za la mabe. Ba to balingi Fera za la malamu, Falia za la mabe. Donc to ko ba no ko sambela, Congolais mo sambela. Falina Kebo ya représenter Congo et Simbate. Ferena Kebo n'era que yemba kuna be bato ba somma billet bato ba kotate. Côté ma Congolais. C'est comme ben nango zo plus c'est do Simbarate wana bango mi balé. Plus c'est peut critiquer les gens asi. Bango moto bazo ba che demi tout à trop ba ko poussa liboso. Même surtout soutenir bango. So to zo linga o aye Simbate. Ke bi be ko tango ke pe Simbate. C'est ko tango e Simbate biso ko to zo. Après to yo la musique ekufa. Musique ekufa. Non musique ekufa te musique ezala. Biso nem to tam bato to sala pona ngoma musique. Bato miso ba dégoûter musique pona ba mafinga benjika ba papa ba dégoûter ba lingi suma kambango. Akoma va na ndako atie musique ni akala yo ki c'est bon. Mais mamba ko ya na mona ko terrain mo ezama be po ba ofingelo papa no ba ofingelo mama no. Papa ba yebina ba makambo na biso tene to sala ka boy. Akoti na kati mama yebi mwana akoti mwana akoti. So comment. Donc c'est très dangereux. Donc bandeko bozo ko nego finga bo continuer mais boy ba ka no na 9 jours ezaka mo yebi jour moya. Kolonda mo muso ba croiser okutana bata faire bata berité bata banini ah. Ngalinga oloba no penda oloba suku bomoni muta ofinga beta. Kutu ko beta na momo anete ko mo ko il faut boma. Ah oui. Mais c'est quoi tout là ngani? David. David. Oui bi ke ba mindelo musu niveau bato ba oleka o eza suko beta te. Na yebi so frère. Ko beta to ba ka finir kitelo mo ba betio. Mais papa ba point musu bato ba mo tuba. Noko. Mama Congo penda kutaina bato ya lifa. Noko na so biso bato ba kufa. Jael je kutaina na bato affaire rego. Kangele ko ngana loba no bato ba kufa na makambo. Bato ko mi preba bo bato. Na so biso vérité bato ba leki mu. O moni ba mundelo musu la yaki a pushi mu keme bato ba débori ba ko mi tikuna suka. C'est trop. C'est de trop papa. Bato bola penda bien bato ba ofinga. Bien te na keba ke ono so bisa. Ba mo tamo na keba. O tamna na keba. Ba musu ba okota te. Là si mutu musu olinga sila no ka pa mona ko souté. So comme ça dans un niveau que to sila ne ka poto mona ke souté keba. Donc bande ko faut faire très attention. Bo inviter makambo yo. Bo inviter frère. Ba communicateur, bo ye na musique pona bo suisa ka batu mitema. Ezalaka na ngo boyete. Donc yo zarawana soko zui micro na yo ofinga kaka fali po batu nyonso bazana sima fali ba okapasi. Yo zaraka wana soko zui micro na yo ofinga kaka faire gola po batu nyonso bana sima faire gola ba okapasi. Ah, ba continuer. Ah papa, ngaku nena bi na pe donner des leçons te mais biso tozolo baka le quoi toto milieu du village le quoi te dois donner des leçons te. Bon donc on a pesa mon conseil. To na la mta leçon opesa mutu te mta yo ka te mta na caméra na téléphone ya iPhone na chebo yo yebise. Pour mais zaka tozoka ko interpeller. Tozo ko interpeller pour lobi so mbebe kwai. To lo badia ke si to lo baka déjà. Masola ba ba le lo baka, biso banzajo. Ya donc to na biso to lo ba ote tika te continuer. Mais yebaka ke 99 jours et ça ya moyibi jour mo ça ya nini ya kolonda tu vas payer. Nyoso sala na se avant kufa ofuta. Ozo mado plus bozo shokaka ba famille ya bato bozo shokaka bato abatala ka ba pasi bana bandeko ba bisa bon tape na moto problème ezate bo zela ka mukoleza boko za pem comme si yo tika muko tango tiki moi je me suis ba triquer motika na yo tika me ba bombeli yo ba bombelo pe na arc comme na gelo non ba là on appelle ça d'amo ba mbote pour la monique biso do lo ba biso su ming te biso to lobika boy to sali c'est mieux je pense que to le mambo presque nyos ouais biso do ate lobi su to la caméra lo te oh tozo beza da munene tellement mingi que ou me la paix mamito batte que ou me la paix na mité mabato donc on va pas tant sans parti puis donc on appelle sika mbote belé na petit na Folvi Mbala et puis pesa na mbote na international biscotte Mbala biscotte Mbala toujours Folvi Mbala osala moi qui mikolo so azongi to mona moi godoma na masola bala osala biso bien je pense que le mot mbote belé pelé na sana ngana ngo penate po bataba ya mabanga na usukisa na ngana bonaki ala
Bonaki en tout cas Bonaki la moto moko extrêmement bien na pesi moté et puis na pesi mère ya di fanto Thérèse Ndaya motema ya monsieur Thérèse Ndaya si seigneur maman na Leila maman na Laurina Lubanza de donc je pense que bata mabanga to contacter na sima de révolution to évoluer na bino bien et puis na suki na Hervé Lumeka 001 Hervé Lumeka donc kitoko. Merci beaucoup à toi Simon Kibukidi famille ya Bekapa Simon Kibukidi Kota masola balabala ekosala bien koko maleka prêtre kota masola balabala yebisa vie modogo marambaloba ka sala ngot yebenda chauffeur ya Jean Domele modogo donc bo betaka eloko moko anana koko maleka prêtre na yebike masola balabala soka zuango ekosala bien sous les Moreno da Silva Sonangol trop lix toujours bato vende 5 bases na masola balabala ouais kota masola balabala ekosala bien. Merci beaucoup à toi mon boss à moi Gustave le grand baoba dazoko soni dazo baté na sala ndenge nini Gustave le grand baoba papa na Joyce papa na Gustalinha bola moleke belé mais sala nga bloko sala kana marina za ba problème na yo mais na masoda balabala to préciser yo sala benelo wana sala wana sala ngo Gustave le gamba oma sala ngo benna to préciser moi na masoda balabala na yebike eko sala bien yebisa Carlos Masmag akota masoda balabala staff na bino nyonso na nde bozala wana bokota masoda balabala marina za ba problème na bino mais nzambe yo ma yebika mingi te. Et donc on est ensemble avec vous. Ciao.